On est ensemble, il n'y a pas de souci. Nous sommes sur www.diaspordc.com, votre émission Donna l'actualité avec votre humble serviteur que je suis, Donna Konde. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Babisi Tamakasi, na Marama Makasi, meilleurs vœux na mokili, ma meilleurs vœux na yo boss na ngai Piros Bonga depuis Ukraine. Merci na yo balobi 2016 sur la fête, 2016 ça se fête. On est ensemble avec Karine Mokonzi, juste ba vœux, moi ba actualité ya mike mike nde ezalaka kaka, mais plus ba vœux na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi, meilleurs vœux. Voilà, merci beaucoup Yaya, merci beaucoup na boss ya site et na bato nyonso oyo balingaka nga, oyo mpe balingaka nga te, oyo baolanda na monde entier mobimba. Donc ba meilleurs vœux na bango. Oyeba mpe kende eza mpe bato mosusu balingako te. Eh, Yesu kutu mwana Nzambe, ba antichrist baza. Yesu me bandimelaki ete bango mpe baboya Jésus. Siko nga nde ninga moto ya mokili, nazanga bato balingaka nga te, fo bazala, parce que bato wana nde bapusaka biso tosala mosala bien, mpo nayebi ke nde bango balingaka nga te, soki nasali mabe baoloba, baorevese nga, baolimbisanga te. Donc sans bango mpe nga mpe mobulu. Alors yo osala effort te kena bato balingako te wana balinga yo, osala effort? Nga alingaka ku bongo te. Nga alingaka bango balingaka nga, balingaka bango mpe balingaka nga te, bazalaka bongo, balingaka nga kaka te. Nga alingaka bongo, soki bato nyonso bakomolinga nga wana, bebisi te. So bato tu bakomolinga ye wana, bebisi wana eza selo ye. Me nga siko asala effort ke bato balingaka nga te, bosala effort bolinga nga. Te, nga bato oyo bolingaka nga te, bolingaka na bino nga kaka te, puis bobakisama lisusu, parce que nde bolingaka nga te wana, nga esalaka nga bien, epesaka nga courage nasala mosala na nga bien, mpo nayebi ke nde bolingaka nga te, boseka nga. Donc il faut nasala bien. Donc soki bato nyonso bakomolinga nga wana, mabe. Donc bango balingaka nga te, baza bongo ti 2016 boyinanga kaka. Merci beaucoup. Mais Karine Mokonzi, moi absence na ba émission net, c'est dit en quoi? Nga nasalaka na site na biso na Congo Mikili, epa boss na nga Yves Kabemba, ba meilleurs vœux na ye. Donc nga place nasalaka mpenza naka mwa suka. Donc nasengaka na nga ke boss nde eza boye, père apala na kini mwa ye mwana sa te. Ok, donc absence ezalaki, nasengaki nzela, nazalaki en plein tournage ya ba clip na Fabrigas. Donc nazalaki na makambo osala na ba mannequin na nga, ba spot, ba pub, sponsor na nga mpe nde esengaki absence, nasengai nzela. Donc nazalaki na suspension te, nini te. Preuve andenge ezalaki, soki nazwi mwa temps libre, soki nazwi invité, nabengaka batindelanga caméraman émission. Donc absence ezalaki mpo nayaki mwa occupé na makambo na mosusu, nasengai mpe nzela. Mais eza te ndenge bato balobaki no oza suspendu, en plus mpe ba problème te emeleki yo trop ntina mongongo, raison pour laquelle ozwa su temps te ya kosala ba émission net ya bongo te ya. Te, biso ba star, il faut bato balobaka na place na biso. Banda na ndo oleka te, bato bayeba ye raison te, il fallait kaka babota mpe raison na bango, mpo nga nde nabenga na nga star, eh. Nga nde nabenga mona yabiki banda ntongo deya naliaki, me moto mosusu akoyi biso moi Karine nde akoyi moke nde aza bongo na nzala. Biso ba star, bato balobaka na place na biso. Donc nga moko nayebisi yo ke non, nazalaki na suspension te, parce que soki nazalaki na suspension, bureau na biso yaka na galerie présidentielle, boss na nga mpe azotala. Donc à part nga, na Congo Mikili yana bato mosusu mpe basala oyo bokoki mpo vérifier na kuzu. Me nde nini boyebi so atotaki komoni na bureau masali te, ah, autaki kobenga masali te. Donc mpo na kolobaki wana eyaki ba rumeur, ba murmure etambolaka nango bongo. Mais nasengai nzela, et puis délai nanga nasengaki esi esili deya na banda boulot. Lobi deya nasalaki, lundi nasalaki, donc boulot déjà. Ozalaki nango ba suspension wana te, ezalaki nango oyo makambo ntinda mongongo. Suspension ke nasala neti nini so? Ngai mpe naoyeba te, yango na kovérifier epa na. Te, nayaki na suspension te. Ozongeli mpe déjà? Si omedeya na bandi, lobi nasalaki émission na Brigade Sarbati, mardi to le mercredi, lundi nasalaki na Fabrigas émission na suka album ebima. Ndenge ayambe bongo, moto ayambe te. Donc moto nanga gazon mpe ayambe avant album, seke ye aleki nganga, siko balekanga te. Se akomi ya yo moko to ndenge? Nazalaka attaché de presse kuna, et puis naka na présidence. Solo, mais aza mpe aza artiste musicien, aza ya bato nyonso, aza ya ba chroniqueur nyonso, aza ya musicien, ya ba journaliste nyonso, ya basi to comme ya mibali. Aza ya yo moko te, nga mpe nakoyamba ye. Te, nga siko étant que attaché de presse na ye, album ne ebima le 14 février. Nasenge na bimetiola nde mikolo tobenge monsieur le marié, mpo na age wana na succès bongo balatela yango alliance te, mambo bongo ya babiloko ya Nzambe osala sika na bi monsieur le marié. Yo, il faut vando se concentrer siko na album. Oloba te, donc oloba par après le 14 février, omonaki oleka ba émission. Donc ndenge nga nayebi so atoyi na rep, ofilme rep, ata concert, mais ye oloba nde te. Quand on connaît ce que moi dit que non, eh moi babiloko osala ezala vraiment bien te. Comment ça veut-il que non? Kasi babiloko ezalaka te wana nde biso efo tosala mpo ebima peke. Omoni nga ere na ndako koloba ke mwasi star, il faut ozalaka na mobali, mpo star akoki ozala sa mobali te, wana seke oza esu star te. Ezalaki mpasi. Mais lelo, Dieu merci, bato babengi nga, babi ke non, collègue na nga, collègue oyo ando osenganga mabanga komo nini, foloba likambo ya sika. Siko likambo ya sika oloba eza esu te, tout déjà baloba. Donc mpona koloba ke 2015 16 on a continue nango bongo. Donc continue kaka na babiloko wana kozalaki na 2015 wana ti na 2016, ezokende kaka. On a continue nango parce que nga akoma unité de mesure. Lelo moto akoma, ata bayembaki, ata babwakaki po ameka so aza na succès kaka o labaka na mankenga mwa parquet ya kalamu. Ah, omoni nanu kutu bakangi yo te na babengisi to moi na internet dia bayindisi yo Karine Mokonzi na garde à vue. Mutu bwakangisi nga bi, ah, ata yebi mutu mosusu kutu yebisi nga bio nga napesa papa chéri mbongo na ngai ya chant album esali 5 ans ebimi te, mais RK la baronne kaka kombo eyebani ta koka koma bazongisa elanga bi te bongo bebisi bavie na biso tikala. Sikoyo la baronne, mwa système azolo ye etungisa mpe mwa bato trop ne bamona ngo na nzoto nao, mwa système azolo ya kopercer etungisa bato mwa fort. Ekotungisa ndenge nini? Nga na persaki boye, nga na oloba nalandaki mpo bato bawanganaka. So okomi liboso ya caméra, otenga tenga, alanda Ferre Gola. Nga mpenza namona nafanda na ndako ba 23 heures, Chancel Mbemba semidie ayebisi ngai: "Yaya, ah, namoni on dirait Jésus." Moi genre nazolo natali émission epa vie na nga Papi Mboma PM. Nga na bi: "Yaya, tika bi o émission ya deya na net." Nga natalaka te photo gba eya na WhatsApp mpo nga akosala te. Et puis nga na bamambo bato baa na bomoi. Ah, mokolo ozwa occasion, bon, bachancel baoya soki na mars équipe nationale, so ozwi occasion oyamba ye, ayebisa photo na WhatsApp bana tali nga bi eloko yango mpe genre parce que neti biso bato ya kitoko bata na se eloko ya mabe na obonga kaka ere na persaki yango, bato tu batomboka: "Ebongisi yo te, olekisi bibende na nzoto we." Nga bi: "Pas de problème." Mais ere nakangi motema, lelo namoni la bouche, babengi nga la bouche ya publie. Omoni ke collègue na nga alanda nga, nayebisaki elinga azala na mobali na yo moko, luka mobali. Omoni ke ye mpe alandi nga, ye mpe aperce, mais aperce nde na retard. Or ke neti ere yo aperce boye, biso tokali na ba un mois tolongola mpo eza babiloko ezalaka la mode, eza la mode na temps wana. Te, babi aya nde likambo ya maison okoti wana nde baexige ke no faut tia bor na zolo. Akoti maison wana, seke Mg 30 akoti yango, seke Riana akoti yango, seke Ferre Gola akoti yango. Bango siko baa bachanteuse, bango trois wana bachanteuse mibale ou Ferre Gola chanteur. Donc nga nayembaka te. Siko nga nakoti wana na ndenge bajournaliste, soki nakoti yango na ndenge bajournaliste, seke efaki nalanda mpe moto asalaki yango esimbi. Bato basali yango bayembaka, nga nayembaka nanga te mpo nga alanda Ferre Gola. Ere nga na perce yango, ere Ferre Gola perce, nga nalandisi ye, kolandisa nalandisi ye na soli mpe na Mege 30, Mege 30 ezoswanga bia eswa oyo mama mpe. Yo na Mege na apersaki yango liboso? Te, nga apersaki avant. Ye alandi yo. Naoki oloba alandi nga te, manda obanga te, atuni nga soki ezoswa parce que amonaki yo mpe DG mpe papa Hervé mutu Ferre Gola deya se perce. Yaya, est ce que na bamutu alandi nga mpo nga alandi ye no ye combien de personnes mpe moto akoki perce nsima na nga? Mais ta mosu alandi nga te, ta mosu ye mpe alandi mpe Ferre. Ezalaka mpe temps mpo neti biso ya beauté chinoise esengaka pie na mbongo avant bapesi yo jour mpo il faut baanesthésie, faut piercing oyo olingi basala bacommande, soki eza wana basali yo sur place. So okomoni ezwaka mpe temps. Donc mpona olobake ata asalaki après, nga nayebi te so alande nga, mais nga nde nalandaki Ferre Gola. Ye alandaki Ferre Gola deya nango likambo ya maison te, ya nango likambo ya kisi te, mais juste kaka likambo ya malanda ngulu. Eza maison, c'est que il faut nga nakoma chanteuse mpo bato batiango baa bachanteuse. Okota mpe na ndenge na biso bajournaliste, okoti kuna mpe. Journaliste neti Riana siko acongolais te, ye mpa kotika maison lisusu, et puis ye alobaka anglais maison. Père na pale mpe mingo wana mikolo asali ni problème te. Basala star problème te. Ok, c'est bon, Karine Mokonzi, 2016, ça se fait. Janvier 2016, ti décembre 2016. Il faut un message moi pour retenir de la part ya Karine Mokonzi. Oto to tambola na pena ko banda janvier ti décembre na fanatique no tout balanda partout dans le monde. Message ni na bakoza nango durant toute l'année. Soko changer, bon moi ba rappeler yo. Ah, te yo le ba makambo wana te émission donna, o ba makambo wana to ba kinde to sala boye boye. Alors, les messages, c'est quoi? Non, message eza kaka ke bango il faut bacontinue kotala nga. Excuse nde nalobaka na bango ke bango baka bapatron, biso toka badomestique, parce que bango basengaka, bango bazaka mpe: "Ah, la baronne, yoka mikolo toki brigade obela nde nini ofisali na émission te, la baronne kutu balobi nani asali boye ndenge nini." Omoni, donc message eza kaka bango bacontinue kaka koaider nga, parce que soki bango baotanga te, ata naosala mosala, naosala elo te. Donc nga na vraiment na aide, naza na besoin ya aide na bango mpo na 2016 oyo bazala ya sepela, mpo bayebi ke bango se la baronne tala na miniti oyo ezoleka na boye, bazala desi te. Bato oyo opesaka kanda wana, so baotala baepi bango kanda, baosala. Te, bango nde sikoyo il faut babongama mpo baosika esu makasi te. Na 2016 baosika makasi, babanga te, mpo na 2016 mpe nakoki osepelisa bango na boti. Omoni kanda déjà ezala, bango babengaka nga ndumba, bamona ndumba boti na nani mpe na mobali moko boye ya bien. Mpe lisusu baosepela 2016 oyo, bacar, bavoyage, passeport déjà na naye nasimbisaki yango elongo ya ndako na ngai, nabi te passeport yo bima na ambassade, olalaka ta. Na nani? Te, onzeli moto asimbi maboni ya pembe nde biso boye te. Seke bakala mingi te. Te, 2016 ata soki na janvier, tata na février, tata na mars te, mais avant tokomaka na décembre 2016, tosala siko makambo bango basengai. La baronne voyagera te boye, bit na nga soki na ndaki kovoyage te, parce que ngai nga nde voyage nde naboye, nga nde voyage. Nga naka na Chancel Mbemba, naka na Fabricas Maestro, tala naka bachampion oleka waye. Admettons que non, na 2016 oyo pas badémarche esimbi, oke France kaka nde tofandi biso mibale, babofanda na collègue no ya poto wana, ofanda to ofanda te? Te, soki batie nga lar na ofanda te. Te, sa moko no réconciliation kaka na ndenge bien. Soki sa mbongo eza mabe, mpo déjà bato bakozoka, baplein kosalama. Jibe na Wera kutu bakuta na Stade Martyr, eloko malongo esalema te. Ouais, sûr, nata nini, parce que mpo baote mpo obeta concert esika mo mutu mpe azoki te, etala temps neti aire oso ozoba boye, fo otali aire, otali mpe towana ane nini, etala aire wana toza na 2016. Neti nga boye, mpo navanda bongo, il faut paquet producteur mpenza atie mbongo nde batielaka bamusicien ke, et puis nga bakabola nga na ye katikati te. Nga mpenza fo ondirez na 100, nga azwi 75, so ebongo te batiki. Alors c'est bon, quand même, c'est bientôt la fin de notre émission. Bave na yo mpena na bato oyo presque tout basoutenaka yo, balandaka yo partout dans le monde, mais creusa na ye. Voilà, bave na nga na osango na vie na nga Gauthier Mascotte, nabengaki number one na kati ya Londres, mpo bato baza na bango meilleur evesaki. Voilà, vie na nga Gauthier Mascotte, Blandine Omari, mwasi ya pembe, grande sœur ya Gloria Omari, Gloria Ntole, master star, oza star mpo wana master na nga, petite sœur propre Grace Ntole, ya Gisèle Zinda, yaya moto Tabufatu, la femme du patron, yani Dembo, ye kuta aza na Kini kala te, yani Ngangwele, ya Shushu Eradi, ya Mimi Cowboy na Paris. Namoni mare na nga Mik Check, Mimi Chikeva, ya Christian de Compte, papa esi solution, bama Hervé na yo, Hervé Bama na garçon complet, Falbien de Binto, Patou Soda, beauté suprême, baza nde vraiment ebele. Nzambe oyo nazangisa bakosanisa nga puis kosala effort, bazala mpe base retrouver bango tout vraiment. Voilà, et puis lisusu nabosani te na Junior Mopasa, mot de passe, mwana boss aza boss. Jean mikolo yango wana. Ye siko nde alobaka na mpasi, eloko excita yange epa na ye, omwa motu makokaka noloba te, taka nga nde naloba. Yo monela ye mpe mwa trop, otaka yo moto ya maloba. Kasi nde ge nde namoni ke wana navanda, mpo ye nde naomoni ya oki oza bavaler mwana wa marchandise, ba iPhone eza na nzoto wana, bapoto kaka wana, bajeep kaka wana. Seke contango namoni na paquet ezalaki na mama contango wana, ça va na ye. Te, esengaka mpe paquet te, makila kaka ekutana ti. Etutani. So makila te, ça va déjà. So makila ekutana ye te, na ngai naloba te, mpo nde eza boso na naloba, bato nyonso balinganga bakoleka ba 100, et puis naosala mabe so nalobi baobengana bango, babokela bango babasket na bandako, mpo poto ya mboka mwasi omoni, et puis mosusu mpo olela bango nosalenga bongo poani. Donc ye se nalobi parce que ye mpenza, donc master Douglas Kakese, nabosani te ya Ani Kelokelo, ye Ani Kelokelo mpe na kati ya Londres, grande sœur ya moto, yaya na nene ya Kelokelo, ma copine Chancel Mbemba, Semidie, yaya Junior Kabananga, Okosa vie nanga Patuka Bangu Ezau, ye mbalo bayembi ye te, bayembeli mare Hortense, donc aza mpe na Kini kala mingi te, nana lisusu, ah, Trésor Lwala, ah, nabwaki katika nabwaka, mais Trésor Lwala, Trésor Lwala, et puis lisusu Azmak ota esuko to te ezongisa misu, et puis lisusu na Dieu merci Mbokani ya Marlène Tesa na basurprise ezaka ebele, mpo neti na 2016 oyo mpe esila boye te, sponsor te, sponsor na nga olata pa alliance, Chancel Mbemba. Seke tia maka yo kaka nde nolata alliance mpona libela, omona yango te. Te, nga nde na nga nde sikoyo yango maestro ayebisi nga la baronne etikeka yo mpo noyela madinga déjà Henriette Kajinga. Nga nde sikoyo neti boye nde na baifo nasilisa na bato ebele. Bato baza na bademande ekotakota nano. Baslim wana bautaka poto, osila bako nobala ndeni, nga nao namona yo te. Sikoyo il faut mpe kosatisfaire mpe baninga, so Nzambe apesi yo mpe fo pesa. Oya se retrouve pas ménopause, osimbi motu. Ah, ebongo ménopause epa star ya problème te, non? Bokola bana basere na nga te. Nango problème te. Silo te, basere baboti, baleki baboti. E nga na nanga star, mbongo ekota, baleki bakoli, bayebika wana mama kulutu na biso, wana mama leki, baedenge esi nango star ekipa te. Merci beaucoup la baronne, Nabi meilleur V, toi celle qu'on appelle la patronne compresseur, Sifa Gertrude depuis Norvège, Yao Yango, toute la grande famille, Maman Marie, on est ensemble, il n'y a pas de souci, président Donali, balobi kolata eza ya makila, badona tout balataka bien, on est ensemble, il n'y a pas de souci, sans oublier. Et non, que vous sentez dans la bouche autorisée, hein. La bouche autorisée, en tout cas, bah, meilleur V, non, 2016, oyo. Continue kaka bolono ndenge ocontinuaka, parce que yo deya tocomprendre ke yaki talatala mpo ye so atie mokili eyo kaka bamerve, malgré nayebaka ye te, mpo bala bouche yango mpe leki ebele. Me nga na oloba na la bouche oyo asolo oyo moko wana oyo atya mamu na nga mpo nalakisa la bouche oyo nga na mpe ya merve na copie profil na ye na poste yango epa na nga. Donc omoni mpe oyebaka te. Nayebi kaka ke la bouche autorisée, mpo na ebandeli mpa nyokolaka nga na ofinga ntina comprendre eh, la bouche eh, moto alibanga na récupéra la bouche. E nabosani mwa Mirajabu le miraculé, mwa Mirajabu, bamerve na yo. Nabosani te Frank Bukasa aa na mboka oyo ezanga 1 po ekoma 100 na 99 akuna Frank Bukasa. Et puis susu nabosani te na vie na nga Apocalypse Bela et, ah. Baleki ebele, Karine Mokonzi comprendre ka baleki ebele babi mon ami d'enfance Peggy Bolombo depuis Maroc, masa na nga, confrère na nga, talaka tobandi otanga na bagondo ti oke Maroc mosala bulo mona nga, on est ensemble. Peggy Bolombo babi décembre yango oyaka tofete et puis ozonga Maroc, ekomi nango likambo ya mokanda yo mpona mokanda nango eloko te. Fredi Shimo na masa na nga Judi Gala balobi topesa mpe botosi, respect na bakonzi, sans oublier na bakonzi mpe bakulutu Gaeta Vandal balobi mon ve so nakomi boye, c'est grâce na bino tout. Ah, nde ezalaki kaka na baedi diacon, on est ensemble, y a pas de souci. Alors Karine Mokonzi, tokomi na suka na yebi tolobi nini? Non, merci beaucoup. Et surtout que na grand frère na nga na mosika ya Guy Mokonzi na Belgique, Tracy Mokonzi, Kevin Mokonzi, nalela bino ya trop. Et na mama na nga depuis Verviers, oyo nga naloba nga Karine lelo, soki nayeba Nzambe, nga nayebi na nga Nzambe te oyo bateyaka te, nga nayeba Nzambe ya mama na nga motalakisa nga. Donc nga na priera vraiment le Dieu de ma mère, bameilleur ve place aolanda nga de Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au +243 81 40 47 978. Je répète, +243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.